peuple congolais de loin ou de près tozali bambote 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 na mabota nyonso biso nyonso tout toyebi ke toza na étape moko ya changement ya makasi leadership échanger komi na leader mboka échanger bokonzi mokonzi nango ezali son excellence président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo le guide na bana obenga ye le guide bandakala po kombo na ye ezali Tshilombo Tshilombo lingolo bana Chiluba donc le guide yango ngata ba expliquer ngango na kuma obenga ye parce que na yebi kaza leader le plus populaire ya RDC ya toute tendance confondue ya politique ya Congo na biso ezala na ba faux opposition ba parti ya ba mallette na vraie opposition oye azalaki kokamba na balie na ye yango wana ezali bongo ya liboso na remercier na nos grands dieux waza mettre ya batemps pe ba circonstances tolalaki bibembe ala musibiso na mape bolingo na ye kumisama Jésus Christ kumisama roi des rois kumisama l'ancien du jour kumisama Jésus Christ le plus grand de tous waza ko régner ko dominer pour l'éternité d'éternité yango wana kumisama tokomi mukola lelo na makasi na biso te tokomi journée lelo na mawa pe bolingo na yo nazo continuer toujours série ya sensibilisation ya makambo ezoleka pour l'instant na mboka na biso oyo ezwi ampleur ya ancrage ya tribalisme oyo Martin Fayulu Martin Pécher azo kotisa un moko tribal na population congolaise oyo azo ko pousser ko tinda batu na tribalisme alors ceux qui totali na ndenge ya tribalisme toyebi lelo sort ya batu tina ba hutu toyebi lelo na ba Corée du Nord Corée du Sud toyebi lelo na mboka lokola ba Yougoslavie toyebi ndenge nini panzana tribalisme za impact nini vraiment peuple congolais de loin de près oyo biso tozali il faut tozala ya côté lema démocratie to état de droit ezali licence te ezali licence te oyo eza kopesa accès nzela to ko permettre na congolais moko a pousser batu na atinda batu na ba haine tribal donc ezalaka te biso toza au moins na 450 ethniques donc toza na ba dialecte ebele toza na 4 langues nationales de la pays moko riche donc il faut totikala toujours uni tribalisme eza na place te Martin Fayulu akoki ko profiter te na échec na ye asala ke lokola a échoué a kwei a zuite ba voter ete esala ke a profiter nango ezali loko oyo ke batu mususu atindika ba innocent ya batu pona ba intérêt personnel na ye pona égocentrique na ye bakene kokota na makambo na pona ko diviser mboka na moment oyo tribalisme biso peuple congolais tozo bénéficier na ngona nini toko bénéficier na ngona nini to tozo bénéficier na ngona nini to batu bamboka oyo esalela tribalisme ba bénéficier na ngona nini à part que ça kaka division nzone biso na moment oyo toza na moment ya kotonga mboka na biso toza na moment ya ko reconstruire mboka na biso na développement un Congo prospère ke biso pe to na souci mboka na biso ekoma lelo lokola bamboka nyonso tu ya minene ya monde po toza na ba capacité wana nzamba pesa ki biso vision apesi biso pe provision ezate ka pesa ki biso vision sans provision pourquoi toza ko arriver te ya ko développer mboka na biso suite à mitema mabe suite ya ancrage ancrage tribal oyo ezali na mboka na biso mezalaki ya kofinikama mais lelo eza clair na miso bato nyonso te lobby yaki journée moko ya ngai ya bien te natali bato ebele batindeli nga ba meeting ya Martin Fayulu akomi ko se permettre na Congo Martin Fayulu aza au-dessus ya loi te congolais moko te
quelle que soit liberté d'expression yango ya démocratie to instauration yango ya état de droit aza au-dessus ya loi à se permettre ya kosala motema elingi bato bazoloba ne kutu makambo ya minduki bazosenga ye tosimba minduki donc ye azopekisa te donc azotinda bango baloba chef troupe ya mabe ezalaka te chef ya mabe nde azalaka troupe moto ekumbaka chef te chef moto akumbaka troupe. Ce n'est pas pour rien même na ba orchestre tout le monde a ba sponsor balandi musicien moko artiste moko akoki kozala peintre akoki kozala na côté ya makama ba théâtre akoki kozala artiste à cinéma akoki kozala ya basket ya ba domaine ebele a signé ce contrat pour na boisson moko pour ne loko moko ça les pib azo rendre compte par rapport à la popularité derrière dans le sens que ceux qui a pesi à lobby que bosomba par exemple et loko tel bako sala ni tout le monde ba Michael Jackson ba ba publicité ba Pepsi donc na façon wana. Alors lelo qu'est-ce qui se passe quand vous êtes leader d'opinion au fandi au sala ba meeting andengo wana oyebi ke mboka na biso ils ont un problème ebele ils ont réclamé vérité des urnes oyo yo zwa quitter ils ont réclamé vérité des urnes oyo yo se prépara quitter tout wana tolobi yango trop yo jouer équipe moko bo gagner na 4 bobetika match moko mais au gagner au moins na 7 scores et salamate ndenge Martin Fayulu au salelo. Ce n'est pas pour tout le monde avec l'équipe amener le Barcelone, Real de Madrid, Manchester, Paris Saint-Germain, ba sponsor ya danger. Pour baby qui bazana ba fan partout dans le monde. Ceux qui ba la Tivarez na ba caché ya eloko wana batibile ba no somba yango parce que na kumisaka Barça, na kumisaka Real, na kumisaka Paris, na kumisaka Juventus, na kumisaka Arsenal, donc na sens wana. Lelo siko yo Martin Fayulu dans la carte meeting na yo batu bazo yemba mulube zoye bomaye mulube zoye bomaye na misala matin. De quel droit Martin Fayulu? Non mboka ezo senga ba voix wana te mboka ezo senga ba voix wana te so to bénéficier na tribalisme na nini pona biso to ndima yo osala bongo. Lelo na Congo, un grand leader local Etienne Tshisekedi, originaire, ya Kasai, ya Kabe ya Kamwanga, na Kabe ya Kamwanga. Mobutu a 32 ans de 32 ans ya dictature. A sala ba meeting, ba marche, ba makambo ebele, ba manifestation ebele. Tout ce que la communauté azolo ba di soy bozui mungala zoye bomaye ke ba yembela ke so bazui bangala ba oboma bango pour Mobutu a dictateur. Ndone Martin Fayulu na dictature est passé na Congo oza pena na makambo danger to esalami pona yo. Yo kota prison pona komba wana non. Ba papa Etienne Tshisekedi ba kota ki ba prison, ba zongisi bango ba village, ba kota bango ba prison ba sama belé ba souffra. Ce n'est pas pour rien. 4 missiles oyo batia yango pona ko détourner, ko déstabiliser peuple congolais. Donc Occident avec RTBF, France 24, TV5 ba missile wana mais baloba benga papa Tshisekedi opposant historique. Mais tout cas le monde a été malgré ba côté ba prison, malgré ba tortura qui est tout cas le monde a tapé sa mot d'ordre que so bomoni bangala bobo mabango parce que yo pouvoir oyo Martin Fayulu okozwa ceux qui a solo be aux la président to sozwa ki bokonzi donc olingaki aux la président ya ba congolais nyonso. Est-ce que na vie na yo lobi so eza ke yo cause okoyi ko postuler, est-ce que peuple luba koyi ko voter lisu na vie na bango? Jamais. Même mutabandu po batabandu nyonso tout te bazana kata ba bêtise wana non
oh intellectuel à bande intègre basé belé pe ba serviteur de Dieu ba professeur ba université ba misusu pe so atali wa ko voter to non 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 olingolo ne loko ma be na Congo après avoir que soki le lombo ka epeli moto na makambo ya tribalisme na ya makasi ba komi ko bomana exemple ba tabandu basé belé na ba chikapa basala kakuna ba travail kakuna ba tabandu ne belé bana ba chikapa na ba mujimai. Et que ceux qui balou va répliquer pour le lezana nous moto ezana C les lo moto ezana C balou ba balinga ba makamwana te ba koyi ko sala ngote bazo éviter na ndenge tout mais balobaka tout excès nuit et que lo biso imoka monique ah na yaki ba bomi mwana nga biso to ko répliquer ba bomi ti écoute la province et ezala mobulu et na moment on a sikonde koma ki batbacha ya muka comment boko sala meeting bosa la meeting bazo sala bakomo sengo tina minduki Martin Fayulu oza nani na Congo oza nani oza eloko te oza congolais lokola ba congolais okoyi ko réclamer ba makamno ya ba vérité des urnes ndengo lingi sauf côté au touché wana congolais nyonso de loin ou de près tozali ce que lingaka changement ata so oza na côté il faut silika otelema so il lo moto epeli na Congo ya tribalisme so to suka na ngwa passionnant aux gens on silisi ya ngote banzela o ekufi nan to tongite lipa kuta pamba bana tongo to ninge toko pokwa le tongo lelo ninge tani tito koma pokwa to ebelo to oliate ba bazana bopito kuna bakomi ba ordonnance bakisi to meme na bango tozana ngote banzela ezate misala ezate mai na biso mokutu ya fleuve na courant ya omela tozana ngote to kene ko réparer nde mitema o ekozala blessé tala ser na ngamoka beteli nga loli solo mo esali nga pasi alobi baluba babotama na kananga baza baluba babotama na katanga papa na bango banosala na jekamine mponga na yebi grande ser na biso mo ya quartier ser Jacques akufa mpona bamakambo wana grande ser ya bakalulebo apasa na salue bambote to na Johannesburg kalulebo wana baza plus qu'un frère bakalulebo bawit mtseke bakiki lumbu donc c'est la famille. Donc, akufa na makambo wana o ya kyungu akumwanza ya katanga alobi ser na bango bazwa ye na bana wana ser bakalute lisolo mususu bazwa ser na bango na bana misatu babunga donc babunda na ndenge nyonso balukai na bandenge tout basala matanga te bazalaka en espoir que akoya rien quand papa na ngoto akufa bakala mingi te bandimi pe siko basala matanga ser na bango wana kufa habitile oto za blessé na makambo na tribalisme oyo kyunga sala mais to tikala kozongisela ta katange moko te to sala bongo pona nini bazo sala bongo ezali makambo ya politique ba oyo ba gagner c'est tout eza fin du monde te au sala santa to motombele te na Congo za démocrate soki mandat na ye esili oyo soki mandat mususu ekoti soki a postulé ba voter gloire à Dieu soki ba voter te azo obligé fatika pouvoir mwana zongela ba makambo mususu te ko moni ba tie meeting nane salama te mais Martin Fayulu oza nani po kabola ba congolais oza nani biso to ko céder te muto yemba na Congo mulube zoye bomaye mulube non totika lo mona IDPS sala bongotin et ça la bongotin dans le Martin Fayulu le biso komi présent na Congo do baluba olongola bango donc obuma baluba fort parce que na kati un message na ta message moko te ya unité zali d'ailleurs on a besoin boma o kabola Congo yonde Congo ko kabola yo biso jamais to ko céder to mona yo Martin Fayulu pour na intérêt personnel ba positionnement na ozoluka ba mona yo ke po komi leader so ka ndenge na Congo non ils ont komi leader et après nous au salaki meeting et après meeting comment est présent na Congo non comme présent na Congo to saka Martin Fayulu Congo la za na besoin ya mboka ne changer Congo la za na yeko luka makambo wana te prévaner tozo mona mukonza mboka chaque jour nenga za ko lutter ko renforcer solidarité nationale ya congolais nyonso ba discours neza na C ba discours neza ya humilité nanu salamate chef de l'état zo le kananzela outi église
akuti mama moka zo lela, mama zo lela makasi baboto la enda kwa zongse lenda kuna ye. Tout ça a besoin bato nengwana. Mutu mota koki ko servir nzambe. Toi koki ko za la président na mboka sans charité na compassion. Totala ba histoire eza na ba Bible ya ba bon samaritain. Comment koki ko za la président zo le kanzelo moni peuple no zo lela. Mama mo abonga zo lela yepe président Félix azana mama. Po biso to abana mibali mwana mobali moko te ezala na tangu ya Adam ti après biso oye sa kumba zemi pa ba zemi ezala na douleur nini. Donc biso nyoso tu to abana mibali mutabota biso za mwasi. Quelque chose à chef de l'état mutabomba on ali pendant 9 mois za mwasi. Amoni ke mama zo lela. Akitisi voiture abengi mukonzi ndengwana eza ba konzi o eza en voie de disparition. Simplicité à Nengwana, humilité à Nengwana. La Bible nous dit l'humilité précède la gloire, l'orgueil précède la chute. Nzambe ya pambola yo, son excellence, président Félix Antoine Tshisekedi, Tshilombo le guide. Mais l'autre todo senge yalike, nous t'avons au-dessus à l'oisate. Donc, message nous avons lancé à mon abat, nous avons pembe na président Félix. Il faut bas solo lanaï. Donc, aza mutu aza président na yebi ke alingi ba makama ba problème te alingi ba makama mibulu te alingi to monaki nanu salama te marche pour la première fois na histoire ya Congo RDC samedi passé oyo Congolais moko asali meeting bazui meeting na d'abord ba tiamo na RTNC na histoire ya Congo et salama nanu te les mêmes Congolais na marche na ye eloko mu babuki eloko mutu te mutu moko azokite, mutu moko abukanite, gaz lacrymogène ezate, mutu pa kufite. Sauf que batu ya Martin Fayulu ba beti journaliste mo danger, Israël Mutombo, et ba beti lisusu, ba bukina caméra soki ya Eliezer. Biloko ato condamné yango. Martin Fayulu, il faut faire attention. Président Félix, Martin Fayulu nenga do sala bo peuple congolais. Donc, ti ne Martin Fayulu au sala bis kota ba no tambo na ba province aba no prêcher ni yango wana boto yango wana tomona ki même comportement na tomona ki yango na este ta président Félix ali na campagne tomona ki bango na ba mbwisa nyamwisi ne ba yokani batindi batu ba wolo la président à l'occasion de rien yango neza ligne de raison esala que Martin Fayulu akene de Kasai ta banga pour botu na ya kena de Kasai te pourquoi nani empêcha qui a kene de Kasai pour ayebi mo ke acte ba poser na este eza acte oyo batu nyoso ba sepele na ngote pour nga soki na azana na besoin ko voter yo te na droite na malibanda na wolola yo na yebi place na o sanctionner ezali na urne basala ka par rapport à quoi ba provocation tout monde ki amwa na este pour ba lakisa ke bango baza danger ndo ani basali lo côté campagne na bombo ya lokuta ya kokosa tie memi biso na esika na capital déjà zo sala boya zo banga te na capital place ba institution nyonso ezali place au chef de l'état fanda place où ezali miroir ya mboka capital zo sala boya et tango lelo tolo ba démocratie liberté d'expression est-ce que mutakoyi ko leka na France na TV to na radio to na bisika boya asala makamona osala ki troboma batu boye biso batu à Marseille troboma batu à Bordeaux biso batu ya boye troboma boye non alors comment na bango ne bazo sala bongo tango loba okena ba province a okena message nini lobi aza mututi aza leader politique na kwena ya ozape na beso bona kende kutala batu na ngana ba secteur na biso ya village to na mboka to na bisika mususu ezala ndeni donc okene ko prêcher tribalisme yango na état de droit ezali pona ko sécuriser congolais nyonso congolais motaza na droit ya ko léser congolais mususu congolais motaza na droit ko mater congolais mususu Martin Fayulu il faut bakangaye nze monezo balube e mulube zoye bomaye ngani na loba bena muluba te na mona bato ebele baloba ke na muluba te na mongo 100% na kati ya famille nanga ta ba frère nanga ba sœur nanga ata moko te abala muluba
mais ceux qui ba geste ba osala na baluba na Congo so bo sala na ba Swahili na hotel mais na bino kanel kote koleka kutu ya baluba so bo sala ngo bongo na ba Congo koleka kutu ya ba Swahili so bo sala na batabandu na osala ka ndenge moko po osala biso ya li Congo ini po osala biso ya li Congo meilleur po osala biso ya li Congo prospère po osala biso ya li Congo est développé. Pour ça, nous allons relever des défis par rapport à la richesse de nos amis, tout comme tout comme respecter, tout comme la dignité, la personnalité. Si vous avez un passeport dans l'ambassade de Songo, vous avez un respect, vous avez non à Ozonga. Pour le lot, comme à ta équipe à balé entraînement en Tunisie, batu bakimi. Baké kobeta balé en Angola, batu batikali. Baké na Kenya, ba joueur bakimi. Baké formation militaire en Égypte, ba soda bakimi. Dans les autres, comment na niveau de personnalité, passeport, on a la beauté. Et on a vu sa présence, Félix, son excellence, quel que soit amour, quel que soit christianisme, ceux qui au tambolika na souci wana boy, au bamonanga, naza laïque, qui met en amboka, yom to koma na danger. Tant que dégénéré, tant situation ko dégénéré dans la province, au koma na danger. Wano koma na musala, lisusu ya makasi. Angoyo ezana munase ekomi komata donc angoyo ezana munase to yebisa kiyo makambu ya lingomba ya makambu ya ba rassemblement na bakatumbi na bana ko yebiso banda kala na bémission bino voilà dans la Bible ezolo bana nombre 33 et chapitre 33 verset 50 à 55 nzamba yebisi bana Israël soki bokati si désert et ceux qui vont ici Jourdain, pour mon peuple moko bazawana, ma belle on eza kana na pesibino, peuple on eza mboka na bangote, bo benga na bango ngam na pesibino. Mais ceux qui bo benga ni bangote, bo tiki bo benga ni bango, bo buki babike kwa mabanga na mabende o badoraka. Ceux qui bo sali angote, peuple na okoma nzube na misu na bino, makonga na panzi na bino. Yango ozo vivre le pa Moïse Katumbi, ba Jean-Pierre Bemba, ba Mozito, parce que yo linga ko sala mutema mawa ki ato yamba bango baza bandeko baye bo kabila zo chamboka kabila chemboka na kao tozala ini me bango bazaki na ba général tindela ki ba message wana lelo na tindelo lisu message à Martin Fayulu eza nanu na mukie mais ndenge zo pénétrer na ba réunion bazo sona kulisi biso tozate soki ba surprendre biso ezala mato tango eza nanu na mukie photo intercaler il faut pas interpeller. Ceux qui vont interpeller, il faut pas kangaye. Martin Fayulu, c'est qui? Aza lokola, ngaza lokola Congolais nyoso, aza nani? Aza loko, taza Congolais nyoso. Aza lokola Congolais, tout biso toko cédé. Mutu toi sa nenga lingi. Oh, mulube, zoye, bomaye, mulube, oboma muluba, oboma ndeko no muluba. Naboma ndeko nanga muluba. Nabo mandeko na ngamu Congo combien ya baninga na zala bango ya baluba combien ya baninga na zala bango ya batabandu combien bandeko na biso ya basi babali mibali ya baluba combien bandeko na biso ya mibali babali basi ya baluba oh bon bana na bango bon mibali na bango bon basi na bango otika bana bon felo bon bango est-ce que constitution na biso to pesa ethnique moko to province moko to tribu moko makas licence moko ya kusala baninga msusu mabe yo zali leader d'opinion tango osala discours faut la discours moko ozala rassembler ozala mutu akosangisa malgré douleur na yo oyo zomona malgré revendication na oyo lingo sala yo zo kanisa ke non nga na Martin Fayulu bacheni na nga na RTNC ne bache betamsu bazo banganga eza système angungi ozo cha twin Martin Fayulu mono zo bina tribalisme Martin Fayulu zo bina danger yo mona ke ba obetero maboko nzoka noza ngungi ba oluka bakanga yo parce que ngungi akanza ikende ba obetele maboko ça veut dire ya kanza bazo kumise menzone bazo luka ba bomaye Congo ko yiko zo contre tate pona yo jamais jamais Mobutu adonzo akina Congo na mutu makasi na ndenge tous les lois api
Lumumba zalaki nosa bundeli mboka na ndenge tout lelo baza papa batu baleki ebele papa Tshisekedi babundeli mboka na ba manière tout lelo baza Congo ekozala ya okufa te po na intérêt na yo personnel. Chaque chose a son temps. Si tu tournes page, tu as une page à développement, tu as une page à état de droit, tu as une page à unité nationale, tu as une page à renforcer solidarité nationale, tu as une page to boy favoritisme na bokonzi oyo. To lingi compétence et mérité. To lingi to koma mboka donc peuple a bénéficié na oye asala. To lingi te bozo kosa batu boza ba congolais kuna boko négocier na ba Kagame pona bocha moto na mboka. Mais moto ane obaluka contre bino parce que nzambe aza au contrôle nyonso. Nzambe oyo mokonzi ya mboka za ko adorer oyo ayoka soni te ya kofukama na place oyo yakomi nzambe ana oyokise soni te. Batutu bazomona tango bazo yemba pourtant oyo za chef soko monita mususu mutu moko boye ezali match équipe abale te oyo zo mona jeza mboka mozoli ngo chango anje obi combien de millions ya batu ya bandu to combien de millions ya tribu Luba oyebi oyo zo linga okabola bango na intérêt moko ya yo moko personnel non. Président Félix, Martin Fayulu, il faut pas interpeller. Et là, quand on a sala yangote, tangu, azo sala bongo, c'est bien bon, mais il faut que bossa na tezo soit dimension. Congolais a facile na manipulation, Congolais bossa na kanuki, mboke za na nzalizaka na matoite. Donc azo mona netika kende azo sala bongo, c'est bon, yé a mérité, donc yé Fayulu danger. Allez, comme yemba bongo, allez, bon, PC sous meeting, sous soit yembi bongo. Nena oka ke ono nimba PC une semaine à sala nema meeting nenga lingi. Chaque mois sala on nenga lingi ti 5 ans ekoka. Mais soit kake ko prêcher bongo na ba province, pombo ke za la place ni. To lukana nu lipa, to lukana lipa ya kolia, to mungu wa kochana biloko ezate, sikre ya kotana te ezate, bongo sikoyo ko luka su ko sensibiliser bato ba tribalisme. Pardon vraiment. Vraiment, peuple congolais, to cédé te. Oyo azali mutu ya bandundu a cédé na makambo wana te. Oyo azali muluba a cédé na makambo wana te. Toza papa na biso kombo na e Congo, mama na biso kombo na e Congo. Donc mutu moko taza congolais koleka aza plus important na ba congolais koleka ba congolais mususu. Yango na beleli président Félix Tshisekedi. Quelle que soit démocratie, quel que soit état de droit, marque oyo, Martin Fayulu azolinga même la makambo. Wana la démocratie. Donc on peut ça accès moko yangote. Donc tant bo linga bo interpeller tous agents en retard, c'est le moment. Basu qui sera likambu, ba empêchera likambu tant on a neza mukie. Po ba so na polele soki na mokili mobimba bazo yemba déjà bongo bazolo ba déjà bongo molube e ozo makino voix moko zo yemba ya bato ebele bongo na oyo zo sama na molili eza ndenge nini so na lumière déjà tozo mona ke bato bazo yemba bongo et combien de réunions c'est ça na coulisses na ba voix nengwana. L'homme prudent voit le mal de loin au proverbe lobi na Bible. Il faut matos na ndenga okanisi bato tout tobundana bango komba oyo eza loza na tendance ya président Félix te bo eza bino amato tout na ba vie ya bato eza te po eza nango fiable te na peuple congolais. Mais peuple congolais kimia o toza nango photo protéger yango tabo sala ba makelele ana mais mukole ko inda moi beaucoup mo regretter il faut ta Fayulu te lo ba ki mais on a trop tard et puis on a Fayulu ça sali réaction na bato babomi baluba ebele na Kikwiti babomi baluba na bakinga sani na masina mais ayebi baninga te po tango yo lo bao ndenge nini bona boy mais tango baninga musu ba sala réplique toto yebite lobi bato mususu ndenge nini bazweli yango to parmi baluba o bakufi tam mususu na ba bandundu bazana bandeko na ba pe na ba mbujimai na bakana nga ba otala bon ekomi sikoboy
biso pe photo sala boy nazolo ba boy te pona tinda ba na makambo naza contre makambo wana mutu nyonso tu aza muluba aza na intention ndenge naza contre ye mutu nyonso tu aza mutabandu na osala bongo naza contre ya koleka po na ndenge mabete bato abandu babandi yango tous les bato abandu te mais bato ba soutenir Martin Fayulu comme bato abandu nga na vivre qui ma tribalisme on a yebi yango alors ce n'est pas bien vraiment ceux qui osa leader message ne fait un message à paix quelle que soit la revendication na yo faut en souci à unité en mboka pour acte Martin Fayulu sali je ne crois pas lobby ceux qui un jour osala candidat na Congo peuple luba et kondima ko pesa yo voix jamais bolingo pesa yo voix na bango parce que osa rassembler te osa dignité et osa la candidat président na mboka na biso jamais président ça dit beaucoup faut en motema munene ezaka ba doctorat ba licence ba master terre ezaka teke na tanga président il faut dans la poubelle donc il faut en motema munene po ndako ateza kitoko neni zanga poubelle te zanga toilette te donc yo ya osala teke osala bokonzi na ndenge na yo te bokonzi na beaucoup de sagesse ce n'est pas pour rien ta bazo parler na makambu ya mokili intelligence et gagnant sagesse te pour makambu ebele katama pour intelligence te pour na sagesse intelligence nga na jijango loko la science sagesse le monde ka botami nango to muso akoyi ko accueillir yango par rapport à la réalité muso akutani nango na vie donc il faut tous en moi okeba donc jamais tokoni ma mutu moko boye Martin Fayulu azala lelo ba division na biso to bénéficier nango na nini ancrage ya tribalisme na peuple a bénéficier nango na nini yango na peuple congolais de loin ou de près tous à la sage on a eu besoin de koloba yango wana message na ngana lancer pour na président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo le guide son excellence Martin Fayulu il faut bien interpeller azana droité ya ko kabola peuple congolais toyi ko accepter te que nzembo ebeta bongo mulube zoye boma non tout sauf wana depuis Congo banda opene komi niveau débordement dans le salamate donc niveau débordement dans le salamate donc muluba zoye boma congolais ayemba bloka nengwana alors quel exemple sur Rwanda yokiamo quel exemple ceux qui Congola Brazzaville Gabonais Afrique centrale yokiamo ba lumona nini tant to sala makambo wana mulube zoye boma division wana banani bazo bénéficier nango banani bazo bénéficier na division nengwana les interdictions formelles na congolais tout pas question de tribalisme tous à la vraiment battre tous à la ini tout tika la ini pour la co